Wana poto. Ba filles mo bana kin baobunda baokotisa chicon ya kindumba te ya mendicité te bino na poto bazo rode bino na badero bazolala bino na banganda bozotelengana na mibali ta bilongi so bovandi be eh. Bokomi mikonzi bosangisi na mikala ba mibali ya mibali bakoma basi bizengi tokutana moko ko tala boyoka nga bien naoloba ngo na kanda te mais naoloba ngo na douceur les amis botika rando ya ko se répondre na ba live tolukana je vous dis hein, écoutez-moi très bien ngai mokolo police akokanga nga bino nyonso na live boza ba témoin je vais faire un live vous serez des témoins na bato nyonso bofingaka na internet natika korépondre bino oyo tokokutana na ye les amis non na mata na mesa te banda na botama non na bunda motakala te au nom de tous mes enfants oyo nakosala ndeko ozala mwasi ozala mobali soki ozalaka hercule obomi nga mais soki oza normal tolamuka na garde à vie botika koswana na internet e eh, yo oza na eloko te nga naza na eloko te yo oza na eloko te merci échec merci eh, merci tambolaka na mapata finaka ba bouton nako répondre mutu ya réseaux sociaux te nakotanga komba mutu te analyse na ngai eza en général Niclette aza mwana mutu te papa Lulu aza mwana mutu te ezalaki actualité to applaudir nous sommes dans une application des idiots et des imbéciles et des maudits bobalaka te boza na esengo ya vie te soki tozomona boye ça donne de l'espoir malgré les réseaux sociaux tout peut changer dans nos vies c'est une réussite c'est pour notre fierté et vous si ce n'est pas une fierté c'est un combat vos maudias que Dieu vous tue qui tue vos enfants qui tue vos familles vos parents et vos mamans bato bakokoma bavictime ya baréussite na bango te mpo bino bozwa te na vie mpe likolo nango bowa bien te so omoni fi azotula na poto eseka aza ndoki so omoni mobali na poto azotula après 2 ans na poto un bogar confirmé il faut ozala na bana 4 so oza sans papier nga moko premier bogar nga nauta kinshasa na mata na mokanda nga bapesaka nga visa te bapesaka nga mokanda na kati ya visa mwa bavisa baministère fali bazwa bazwa ba 5 ans nga nazwaka 5 ans te nga nazwa indéfini na mata na visa indéfini peti lelo naloba yango nga nakozanga mokanda na poto te so mokanda na ngai motya mame mame na tala nakokende kotoke na porte ya angleterre bubububu babimisi mokanda angleterre alembi nga nake na finlande bubububu babimisi mokanda c'est lui qui a la grâce la bible dit bisika nyonso okotya makolo epesameli yo banda boya réseau sociaux nyonso bolukaka epesameli bino te boza ba bénédiction te boza ba maudit Moïse babwaki ye na desert. Moïse auti visite na Nzambe. Tango akuti nzete ezopela ezozika te. Mais Moïse a trouvé refuge à une famille. Bana basi baye kotoka mai, papa na bango aye. Kombo na ezalaki nani? Wana ekimi nga. Un enfant de Dieu, là où tu mets tes pieds, epesameli yo. Niclette ayaka koteka, libala epesamela ye. Gedeon ayaka TikTok normal, ba voyage epesamela ye. Maria ayaki mwana mikonga, lelo akoma entrepreneur. Boni boye ko? Bisika bana bana Kinshasa bazotya makolo epesameli bango. Bino na poto epesameli bino mpona kosambusa bato, mpona kofinga bato. Baloba na bino te, boza banani? Boza banani? Mpe Nzambe aza juste. Tala humiliation. Bauti Kinshasa baye, bazongi, bosololaka te, bomonanaka te. Deja mwana Kinshasa soki aye poto azongi, aye deuxième fois azongi. Il suffit ba memeka 2 3 nganda abaye bino. Un enfant de Dieu, là où tu mets les pieds, tout appartient. Botie ba makolo na poto mikanda eye eye te. Boyaki na volonté ya nani? Est-ce qu'il sait? Est-ce que Nzambe ayebi que bozala na poto? Est-ce que lui-même Dieu, il sait que boza na poto? Ba sante boza nango bozo juger namoni pe bana poto mosusu bo juger bilamba ya bato bayaki na ba feti wana mais tout le monde était waouh tala Tala ba fille neti bazalaki kitoko. Merci Seigneur de m'avoir évité d'être à Kinshasa. Na minute mbeto wana scandale. Niclette mbela sepeli na nga te. Era yango yo yaki feti to yaki kolula ba fille. Moto ya liboso na nga nakima nde na feti wana cassation. Oh papa bana kin totala feti babimi propre koleka bafi ya poto tomonaka bino na poto boya bamasebe boza flou bafi mona hiver bolataka bamapapa boza salite boza na bata tomoni bino na baye te tala coupe ondele ya bulaima baninga bazo seduire tala oyo kuna azoleka na coupe nde gardien onde auti olokota balo nsima poto batalo ekoka bino te 45 ans d'âge bosomba bilamba na ranja ba bebe tala lipapa lipapa onde train yango train ekomosala ti kinshasa matadi ozo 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 dédicace onatra na makolo donc moto atali yo na makolo bamoni onatra amoni gare na ba wagon kota talon ale boye bovandi libala mawa libala ngolu papa bato oh ba ex qui n'a pas des ex ebemba ba ex nyonso ya papa lulu ebembe nyonso ya ba ex ya papa lulu na ba famille na bino vous êtes des maudits ebemba ba ex ya niclette na bao Niclette abalaki à la veille na bao papa Lulu apesaki bisou avant le mariage bibembe na bino ebiki bino boyebaka bonheur te hein elo nangi nayebisa bino bato bayebi yango eza bato oyo bavoyagea oyebi na angleterre bazalaka na culture moko mobali so yango abala neti abala lobi lelo ifo bamasani babimise bamema ye na na staff mobo ya bandumba bakopesa trois filles beta bango mandrimba parce que lobi soko obali va rester fidèle c'est une décision pour ta vie basala yango na baangleterre bino boyebi yango banda boya ba euro mpo kaka convoiturage na convoiturage boyebi elengi kutu ya avion te boyebi elengi ya eurostar te talis bomataka na ekenge so omati na talis ata contrôleur arie olingo osumba Nye ezo senga ebima okokanisa balingi bazongisa yo Congo na bato balokotaka ba poubelle soki baye motoki ekoma obima ya mobesu bato bazanga ba rendez-vous médical le nombre des années na poto rendez-vous médical médecin amonaka yo te ozalaka na docteur te azoyeba te kibeka soki ndikila kindoki euta nango na estomac ezokola vous vous êtes ye Ale boye bovandi na ba live pe bozo loba. Ta bilongi ya bato pe bo. Oyebi bino il faut boyoka soni hein. Avant ça rando na moto hein. Zongaka na ndako ozwi photo ya moto wana otie na mur. Otikali mutakala omitali na kitalatala. Oza na santa koswana te. Oza na santa matière te. Oza na kwisa koloba te. Obaluki otali mataku lokola de mbuma ya pomme. Est-ce que eza ya malonga te. Soki oza garçon ako swana na era ozui miroir olongoli chapeau ozui na mulayi no ovandi ata mata ata likolo ya ebonga mutakala omitali parce que era pèse 90 kilos era fait 1 mètre 84 ngai nazalaka 1 mètre 84 na machine mosusu 1 mètre 82 donc na mibala mikuse nazalaka te na mibala pepele nazalaka te Donc avant oswana na mutu, tiaka nanu balance. Comment vous faites? Neti nga boye nakoswana na Martin Bakoli. To lobi na lamuki boye nalingi na banda rando na Fally. Na signé Koffi. Na signé la légende Werra. Na signé Papa Hervé. Boni koloka boye ko? Avant de faire une guerre, il faut évaluer l'adversaire. Pourquoi? Soki osali évaluation adversaire te, okobima kizengi na ba propos. Vilain azofinga era naza na basi ebele, naleki yo nanu na kitoko, naleki yo na molayi, naleki yo na kipoto, naleki yo na mokanda, naleki yo na avion, naleki yo na mbongo, naleki yo na bana na poto. Mais voilà un vilain célibataire qui va s'asseoir, aza na basi ebele. C'est tout à fait normal frère. T'es vilain, tais-toi, ferme ta bouche. Va servir le Seigneur. Boza na bilongi ya ba interprète. Kende kobeta mbunda. Na service intercession, boni buzoba boye ko. Bino bana lilongi ya kindumba. Nyoso bolobi na basi ebele, oui, je le mérite. J'ai la tête pour faire du porno. J'ai la tête pour avoir plusieurs femmes. J'ai la tête pour avoir plusieurs copines. Et j'assume. Au-delà de ça, je le mérite. Je suis intelligent, je suis équilibré mental. J'ai la taille qui fait l'homme. On m'a publié. Tu as vu le nombril, c'était pour le bébé. Tobenga, c'est des allonges. Boni buzoba boyko. Bosala barando bongo ya solo masuba. Ozofinga fille aleki yo na cuisse, mais yo ovandi ozoswanise. Ozofinga moto aleki yo na kitoko. Ozofinga moto aleki yo na étoile, aleki yo na stabilité. Alors moi, en fait, je suis pas ici pour, les, pour la rancœur en fait. Naza te pour la rancune. Nalingi na faire réfléchir les gens les plus toxiques de notre communauté. Une seule question. Est-ce que ça vous arrive un moment d'évaluer la guerre avec l'adversaire? Est-ce que vous aurez un temps? Lelo pena na démarrer na ofungolele live. Yaya, moto mo fungolela live. Otie photo ni na mire, otikali mutakala otie kitalatala. Na otanga kombo moto te, je vous mets en général. Boza ebele, ba mbwa ebele boya na poto. Nous avons des filles en Europe, bosala ba live. Voilà bilongi ba mbwa. Oye ba mbwa ba chihuahua. Eza ba insulte te. Quand on est moche, il faut être intelligente. Quand on est moche, il faut avoir l'argent. Tu peux pas être en même temps polémiqueuse, moche, bête, mauvaise santé et mendiante. C'est la sorcellerie. boyebi pourquoi bagarçon nyonso ya tiktok bakokaka nga te boyebi pourquoi bagarçon nyonso baswanisa nga na réseau sociaux bakokaka nga te ere azalaka kati ya nzoto na bango ezala na transport na billet na kolia na komela oui je ne suis pas un garçon saint j'ai des erreurs mais avant condamner nga bolamu na nga il faut eganga et il faut savoir l'argent est un pouvoir moto abimisaka souvent il a le pouvoir de dire ce qu'il pense et de décider ce qu'il veut tosali ndeni na onégocie na moto euta na poche na nga on ne négocie pas lorsque tu as le pouvoir tu quittes et quand tu quittes j'économise j'ai un cœur pour donner dégage mpe soki odégage olongola nga eloko te na ketch naleki yo na jean naleki yo na elongi naleki yo na français naleki yo na mayele naleki yo na carnet d'adresse naleki yo na banzele naleki yo donc ça veut dire le pouvoir qui est dans toi ça te permet de ne pas négocier avec des fausses personnes et les fausses personnes ont la possibilité de se victimiser ayebaka kovanda na bato te moto ya mbongo oyeba kovanda te na babola na ndenge nini moto ya mbongo soki moto ya mbongo aza na mbongo babola ifo botosaka soki bozotosa te babengani bino pesanga mena bien ayebi kofanda na baninga te baninga babola Quand on dit la main qui donne, c'est la main qui domine. Bisika bazo pesa yo tosa te. Tokende gauche, yo lingi droite. Oza nango, kende na droite. Pe ndenge oke droite, kende libela. Est-ce que eza kokabwana mabe? Voilà la vraie vérité. Il faut dire aux gens, tu n'as rien mais tu es exigeant. Yango ozowumela kuna ba bouton ezobimo chaque mois. Gigolo ako commander libala na. C'est toi qui paye le loyer, c'est toi qui fais à manger, c'est toi qui fais tout. Gigolo ako dresser yo. La main qui donne, c'est la main qui domine. Nga na vandaka na ba camarades babola te parce que soki bangi ba dominer, c'est mon argent na kobengana yo. Kende kotonga, kende kobalola. Matière esilaka te mbo, matière esilaka. Ebo mbongo esili. Kindumba bolobaki ebongo esili, ebakisami lisusu. Boniko? Boniko? So sisi matière, na continuer vite. Nde kaka to remplacer baninga, to remplacer, tosali nde. Allez, dégage. Pauvre minable. Mbongo ya yo. Nzoto ya yo. Boniko? Dites aux gens la vérité. Dites aux gens la vérité. Ayebi kovanda na bato te. Je regrette. Tu vas regretter quoi? Parce que t'as quoi? Mbila soa yo okokima. Oza na eloko te, oza na vie te. Avenir ekoma na kichakachaka. Tu stresses. Baninga telefone esonaka tozoswana bana na bapele video. Yo eza kaka mama akweyaki bakangi na micro-ondes na genou. Ferre Gola azalaki kosala clip na Willery. Eh, drone ekweyi ekangami mama na perruque. Nous on n'est pas dedans. Mon frère et ma sœur, écoute-moi très bien. Ne sois pas tolérant là où c'est toi qui donnes. L'argent n'est pas seulement significatif en mode espèce. Mbongo peza malonga, mbongo eza spirituel. Mbongo ezalaka spirituel. Mbongo Mbongo eza énergie. Offrir à quelqu'un de l'argent, acheter à quelqu'un quelque chose, c'est de l'énergie que tu donnes. Parce que eza oyo ekoki ko résoudre ba problème na yo, ya vie na yo. Mbongo eza énergie, mbongo eza spirituel. N'acceptez jamais de vivre avec des ingrats. Ofungoli porte na yo, moto alala na salon na yo, a décevoir yo, bengana ye libela. Là où tu dors, c'est là où il y a tes enfants. Là où tu dors, c'est là où il y a ta vie. Celui qui n'est pas reconnaissant, même na canapé, il y a salon, au PC, bengana ye. Moto omemi na mutuka, oyebi molimo ne te, oyebi adresse ne te oke ko déposer. Si un jour te manque du respect, il faut bengana ye. L'argent c'est de l'énergie. Bato bakanisa nasalelaki boye. Bato bakanisa tolelaka mbongo to tolelaka matériel te, tolelaka énergie. Dans l'argent, il y a l'énergie. Et l'énergie qui est dans l'argent, cette énergie elle est positive. Ça change des vies. Ezo résoudre ba problème, ezo apaiser molimo ya mutu. Dire à quelqu'un je t'aime et donner à quelqu'un de l'argent. Mbongo eza na impact. Dans l'argent, il y a je t'aime. Dans l'argent, il y a je pense à toi. Dans l'argent, je suis avec toi. Je suis la solution de ton problème. On peut résoudre une situation. Je t'aime à moko. Eza émotion. Dans l'argent, il y a plus que l'émotion. Alors, quand tu sors ton argent pour nourrir même un imbécile ingrat, un jour, bazonga na vie note. Je vous dis la vérité, bato bakanisa nini? Basalelaka bato bolamu mpo baganga. Bolamu wana ezalaka une partie ya baénergie ya bato. On peut poser cette énergie dans nos familles. On peut poser cette énergie dans nos frères. On peut poser cette énergie na bana na biso. Vous voulez comprendre l'impact de l'énergie d'agir? Moi, na sengo papa le week-end, est-ce qu'on peut faire ceci? Yo zwaka mbongo no. Bon, je serai pas là mes enfants, je vais donner l'argent à maman. Maman, papa il t'a donné. Eh oui, après ça il mbongo, on va aller. Après le plaisir bano ba osala, ba yebi ke malgré papa aza te, oyo tosali lelo awa, papa m'avait promis, nasengaki apesi nga. C'est cette énergie affective oyo etikalaka na kati ya bana na ba papa bakoma distance na bana. J'aime mon père plus que tout, mais avant na maman. C'est l'énergie de l'action que tu déposes sur l'enfant. Evitaka mwasi asengaka mbongo ya bana. Lukaka mwana se alobaka no ba besoin, exécute. C'est le lien que tu crées pour toute la vie, toi et ta fille. Elle sait que tu es son papa. Mais juste l'effet, salaire ebimi 2000. Ma fille m'a demandé un cadeau qui coûte 200 euros. Kende pesa ye. Ah, tu m'avais demandé quoi, bébé? Papa, j'avais dit, je voulais ça, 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 ça. Et c'est dans ça, tu peux créer un lien pour gérer l'éducation de ta fille. Je suis pas avec papa. Ngai na éduquaka bana na ngai nyonso na chantage. Je ne vis pas avec mes enfants. Na éduquaka bana na ngai na chantage. Tout ce que mes enfants demandent, je donne. Pe bayebi mwana nga so asali bêtise. Balela ye papa maman. Ne dis pas papa, ne dis pas papa. Je ne suis pas un papa qui tape. Je ne suis pas un papa qui parle beaucoup. Je suis un papa capricieux. Soki nayoki bêtise na téléphone, nakoya te. Je boude et je traumatise ma fille. Traumatisme na nga eza ya méchanceté te. Eza traumatisme ya message. Nakosimbo na nzoto te. Mais nakoya te. Parce que ye moso ayebi ke quand je suis avec mon papa, j'ai tout. Et quand il n'est pas là, j'ai rien. Allez, ye ya koloba lokola koko sudia oza na baeloko te, boza na baboyi bisika tozalaki kotambola, tozalaki kofuta na makunza. L'argent c'est de l'énergie. L'argent est un langage. Mbongo eza langage. Mbongo eza langage. Allez, simple couple boy. To banda ya ko lapider. Ba famille no. Place balingana batuna bino. Tango bolingo na bango ebandi, bazali na posa na yo. Bisika bakomi baza ba adulte, esimba ebebe ebonga code 16. Famille no moto esali perte. À tous les ennemis de cette relation, que Dieu vous tue. Si vous n'avez pas les liens du sang, ya bandeko mibale oyo baza victime ya bolingo na bango. Que tu sois en Europe ou à Kinshasa, que la mort soit sur ton chemin, dans la vie de tes enfants. Que Dieu vous tue. On en a marre de vous. Tobondela mpo Nzambe abatela bana na biso. Tobondela mpo Nzambe apambola biso. Tobondela mpo tobanda kobondela Nzambe abatela meme babolingo ba camarade. Bozomona ba charge bokomopesa baninga. Nzambe pambola ata Niclette. Batela papa Lulu bayoka soni te. Kopesa bango raison te. On oublie nos enfants pour prier pour nos frères. Bandeko tolia sani moko te tomela te. Toza ba proche ya ba proche na bango te. Mais na musika tobeta maboko. La Bible dit même soki boboyi okumisanga mbisi na mai na ba nzete ba otelema. Biso to ba nzete ba relation. On n'a pas été invité. Ça ne nous concerne pas. Mais on a été heureux. Ya omona bango boye. Tokomobosana na ba priorité tokomoka somo. Nzambe na motema mabe tondi na communauté batela libalo. Koyokisa bango soni te. Soni na kosambwa na bango biso tokomolata yango na nzoto. Motema na toa nango euti wapi? O bino boa nango bozwi yango wapi? Nzambe na ngai ondimi na yo kaka bobeta akende maîtresse azotangisa bana na maternelle bibwele oyo ya bambwa baa na poto okoboma ata misato te tovanda na kimia. Il y a des gens que Dieu doit ôter leur vie mpo ba génération mosusu ekóma na kimia. Bobeta okotikala te ata bino bokufa na poto oyo. Des fois quand on regarde des gens importantes, des gens importants oyo baokende tozotala bambwa oyo toza na bango na poto nzambe akozwa ata parti ya baenergie na bino ya koswana atya ata na kati ya bobete mama bobete maîtresse lamuka bambwa oyo bakende toza na bato mosusu bakufi na poto awa moto akolela aza te. Il y a des têtes en Europe soki bakufi moto ako regretter na kolela aza te mais tala Nzambe place akenda kozwa azwaka nde ba bobette ba mama blanche mais tala biloko azotika vivant na poto yo mpo olobi oza omnipotent omnipresent biloko ya mabe boye eza na poto ya koboma bazawa. Mais tala bato ozo expose na Congo, ba maitresse Bobette, ba mama Blanche, kaka bato ya malonga. Ozui mama Blanche, neti Nzambe ozui mama Blanche, otiki ba, ba elèves na ba défauts. Amema énergie na école, bana batanga, bana bazala bien. Tala moto oke kolongola. Na Bakenda, Michel Bakenda, que Dieu te bénisse, merci. Akesa na clip. Bobette akufi à fleur d'âge. Une fille qui n'etait pas problematique, juste l'energie et la passion ya musala na ye. Tala place yo ondimi tokunda Bobette. Mais tala sikoyo bitindili oyo otikeli biso vivant na poto. Na ya bakoko nango. Na ya mibimba nango. Ye moko ayebi makambo asalaka, oyebi ke Nzambe heure moko oza no kaka Nzambe hein. Po kaka oza Nzambe na tie na se. Mais opesaka biso ba devoir de réflexion moko. Il y a des gens qui méritent la vie. Il y a des gens qui méritent du temps. Il y a des gens qu'on doit profiter d'eux. Et il y a des gens Dès la naissance il fallait otinda bango na preservatif. Poka oza nzambe. Bato bazonyokola bato na poto. Ba mayi il fallait vanda na preservatif to il fallait bima na savon. Obimisa bango na bomoto. Opesi pe molimo. Tala milimo otinda na futi. Tala biloko otindela biso na futi. Na ya mibali nango, na ya basi nango. Ta biloko omemeli biso. Tozoyeba te na bonzambe na yo bazalaki na bamatiere mosusu faye otya na banyama na bacrocodile obosani otye na bato bazalaki na mitema na makanisi ya bandeke otya yango na bato mpo biso oyo okeli biso bato toyebi te tozopambola bango bato tomona te tozopambola bango bato tomona kaka na mosika vite fait tozoluka bolamu na bango mais siko mitema oyo bango baa nango baza banyama naye kotrahir diaspora au nom de la RDC. Influenceur et influenceuse ya Kinshasa, yoka ngai grand prêtre ya bango nyonso na poto. Nazalaka collègue kaka so batie nga na miniature to baye répondre nga. Moto atelema na mesa na nga aza te. Moto apesa nga rendez-vous ya makofi aza te. Mpe moto akoluka nga akozala te. Tosuka kaka na telefone. Na telefone oya te. Totanga mpe kombo ya moto te. Mais retenez cette date, même en 2026, on a okutanaka na ye. Je vais vous donner le plus beau cadeau du réseau social pour éduquer les gens. Vous savez, monopole ya réseaux sociaux emati parce que bana poto ya kala bakoma ba fan ya ba bledard. Soki bana poto ya kala bagardaka ba valeur na bango ya koéduquer ba bledard oyo baye lobi lobi comment se comporter. Tozalaka na deux sortes ya intégration. Toza na intégration ya mondele, toza na intégration ya communauté tokoti. Soki tokutaki communauté oyo baza na intégration moko boye communautaire, je suis sûr mbele bafingaka motu te na réseaux sociaux. Soki bafingaka parce que bisika bakita bana poto bayamba bango bazalaka déjà bafanatike na bango, bakomi bafanatike, bakoma bazoba na bango. Je demande, je fais un appel na bana poto ya solo. Nasengi molimo ya bambate ezonga, molimo ya makofi ezonga, molimo ya rando physique ezonga. Ofingaka bato, otya mama bato, bana bato na miniature, bakutani na yo, bakati yo nanu elamba, otikali motakala, babeti yo. Est-ce que boyoki nga? Je vous promets, soki bosali yango na 3 personnes, serie ezonga na poto. Po moto akobeto na train oyebi te, moto akozokiso oyebi te. Nasengi na bana poto avant 2026 esila, na bato bafingaka bato na réseaux sociaux, naza na posa mutu azoka litoi ekatana, mutu moko atikala mutakala. Oyo akosala yango, je serai parmi les gens qui vont financer vos avocats. Soki batieli yo plainte, parmi baavocat na yo, ngai na opesa 50% moko ya baavocat. Éducation maloba na conseil so esimbi te, esengaka physique. Prenons-nous en charge pour avenir ya bato. Bo respecter bana bato, bo respecter ba vie ya bato. Bao boza na Kinshasa, oza na Kinshasa, soki basimbi yo na poto, obengi bato ya poto basungi yo. On peut faire des lives sans insulter la vie des gens. On peut avoir des contenus sans pour autant se mêler de la vie des gens. On peut faire nos histoires, nos sujets, sans pour autant inclure la vie des autres. C'est possible et c'est faisable. Vous vous accrochez à la vie des gens dans ma bateau parce que vous êtes des minables et des maudits et des imbéciles. Voilà la vraie vérité. Yo posa sujet faut taka kombo bato. Yo posa la pleine à live. Faut zwa misu minene na yo ofungola live na bakombo bato. Bizenge yo bokoma na commentaire. Na bima na kombo ya mutu te, nasala succès koleka bino nyonso na TikTok. Lelo bokoma wela ba nombre de vues. Nasala yango ya danger na Facebook. Je suis le précurseur ya Kongosa oyo bosala ya ba analyse nga. Moto abanda yango nga. Génération nga na bima na poto na Kinshasa moto azalaka te. Nakuta Ndombolino na musique, nakuta Diabolos na ba conseil na Snap. Je suis le premier garçon oyo asalaka live ya plus de 2 heures du temps apesa conseil achangea mikili. Tozalaka 3 ya ba jeune. Diego Luvunu ya mama na yo na tata na yo imbécile. Luvunu imbécile. Nyama ngwako. Tokomi ba camarade na commentaire ya TikTok. Voilà la vraie vérité. Voilà la vraie vérité. Tozalaka misato poto mobimba. Peseri biso tozosala succès. Ndombolino na musique. Diabolos na snap. Docteur idéologie azosekisa bato. Tata Oscar comédienne. Vanessa Kacheu comédienne. Sako génération ya biso yango wana. Boris kutu seri wana nana ye te. Boris Becker nana ye te. Na analyse na communauté congolaise, j'étais le seul jeune et Ramsès, seul sur Facebook et Instagram. Nga. J'étais le seul jeune. Wana Diabolos, lelo bobenga ba ma chérie. C'est wana Diabolos abimisi ba ma copine, ba ma copine na ngai. Non boye poto te bino nyonso ba imbécile. Non boyaki poto te. Là je parle de 2016 2015. Boye poto lobi lobi ya. Bozaki na poto te? Diabolo sérieux wana ba ma copine na ngai, ba mama na ngai, ba ma copine na ngai. Ndombolino ao pompe miziki. Po Ndombolino vie na ye pena culture. Ndombolino na miziki number uno. Mbiaka na biso tout. Ndombolino, Eric Ndombolino, napesi yo mbote. Diabolos na snap, oboyi okufi. Après Diabolos c'était Era Ramsès, grand prêtre. Nga. Bango baosala ba biloko na bango, nga na bima bango na indusa. Navandisa poto mobimba. Lelo ba garçon nyonso basalaka ba live. Ba fanatique na nga Facebook. Bango tout naoloba ngo awa. Garçon nyonso asalaka live. Garçon nyonso. Tozalaki na Simon Eric, l'église ne vous trompez pas. Tala kaka moto ya polemique andimi te alobi tokuta yo, tomona yo, totala yo. Garçon nyonso afungolaka mbanga na Instagram alobaka lingala. Les tiktokers, tous les imbéciles à deux balles, nga papa na bango. Tout le monde nga papa na bango. Ngai. Oh ngai eh, spiritus fanatique ya tongo. Ozwi ya kizengi ya makolo milai aza na Belgique. Tonton ye tonton Belgique kutu aza aza influencer te. Wana kizengi ayaka. Eh ba mama na ngai mama wana mongol contenu te français te mayele te kiol. Le reste tout bovandi wana. Prêtre na bino yeyo mbiaka. Vous comprenez? Mbiaka. Ya omoni nga so na tie statut. Même Zach Mwekasa ayaka ko commenter. Agression na nga ya 2018. Agression na nga 2018. J'ai été posté par le monde entier. Imaginez-vous même le général Makoso m'avait posté. Bino bosutukela Makoso ya lelo. Makoso avant avant mwasi na akufa, nga na Makoso tozala na rendez-vous tokutana na Paris. Premier influenceur akata scandale na Congo. Chérie na nga Eliane. Mais faut na yamba ye interview. Eliane Bafelo. Nga akota Bethel boye, pasteur akata mateya atelemisa nga. Bino mona nga pete. Donc mona nga massa na bino et la camarade na bino. Moi ce que je fais sur les réseaux sociaux dans la communauté congolaise. Mbongo na simba na réseaux sociaux ya communauté congolaise. Oyebi ya mona talaka bino bino mona bino pina ba bizengi dit jamais vu. L'argent est sur les réseaux sociaux. Tu es un modèle, pourquoi tu incites Mais on incite un imbécile. Un imbécile, il écoute dans le langage de l'imbécilité. Moi, ce que je fais, il faut comprendre. Quand on se victimiser, tu parles bien. Non. Je parle aux gens intelligents. Aux intelligents du côté intelligent. Qu'ils aient des fingers C'est pour apaiser tout le monde. Nga naza antidote. Nga na camarade na bino te. Nga nazaka camarade na bino te. Vous êtes là sans contenu, botanga te, boza eloko te. Ezaka era alakisa diplôme. Mais quand je parle de projet, era l'homme des projets et qui les gens qui vont me répondre, bato ya Kinshasa. Je n'ai rien à prouver, nazala na posa succès te. Nasala tour d'Europe, nakenda Finlande na succès ya réseaux sociaux. Londres, je suis allé à Londres plus de 6 fois na réseaux sociaux. Na voyagea na ba voyage ya réseaux sociaux, je suis allé à l'est 3 fois, succès ya réseaux sociaux. Kinshasa nakomisaka yango na année, je devais aller à Kin 5 fois. Réseaux sociaux. Même vos ministres là qui sont là, bayebi que oza jeune moko boye azalaka bololo na poto. Tout le monde me connaît, bato tout. Na ANR, na aéroport, bashegi bayebi mbiaka. Moi mes vidéos ont sillonné Twitter, ba analyse politique, même même Victor Fatshi, même analyse ya Fayulu. Botuna bato ya Suisse. Nga mutu makambo Fayulu asalaka bino lelo, nga na analyse yango na 2019. Nayebisaka bango na bi tipo aza bipolaire bafinga nga. Na bi bomoni Fayulu abando ozalaka lelo boye, lelo boye, lelo boye. Nasala analyse na 2019. Nabebana na bato na Suisse. Nafingi président élu. Président élu. Oyebi kombo naza kobenga Fayulu na Suisse. Le président hélicoptère. Gigigigigigi. Akomata, akoateri, akomata, akoateri. Lelo, fille aza koyemba seye oyo ayembelaka mate Fayulu akenda tokutana nde na Suisse nayebisi mama nzembo oyo ozoyemba mpona président Fayulu akozwa te. Oh non non non. Fayulu alia bambongo ya bato bato bakabela Fayulu bambongo, il sera président, il va rembourser. Fille ayembaka nzembo ya CI ya Fayulu akenda. Après campagne atukala na zemi, Fayulu abimi président te. Zemi ezalaki ya nani? Ya mobali ne to ya campagne? Azalaka na ye sa tosilisa campagne befiana aza na zemi. Zemi wana ezalaki ya mobali ne autaki nango États-Unis to ezalaki zemi ya campagne. Nalobi te ke ezalaki ya Martin Fayulu, bino boko moko misela nga ba commentaire na commentaire. Boko moko sela nga na commentaire. Boko moko sela nga makambo. Oui. Je vous dis les amis. Hein? Oh. Nga na renya natala bino kaka boye ba tiktokese bana mwa papa botali biso na instagram lelo bomokomisa biso neti ba collègue hein? Madoff napesi yo mbote ozo comprendre nga na renya nalia mbongo ya réseaux sociaux ti lelo ngai lelo oko vous pouvez, vous pouvez tout penser de moi j'ai investi le, le meilleur côté de ma connaissance dans la génération consciente et dans la communauté nga na posa ba base politiquement j'ai une voix sociale na na voix sécurité na na voix motivation n'en parlons pas ba vie de couple kutu bokota kutu te nasombeli bino telefone eh? mpo bamama ebele babi babandomata balive te naoyela bino balive ya sika telefone ouvert ozwa conseil en direct boma libala to toleka les motive na poto bolongoli posa poto simple mariage boye nzambe pambola bango ebebe ebonga ba mikolo ba adulte ba decide babala yo mwana poto yo ovandi ovandi pesa ba analyse bosala nao ndenge nini wana ta ya bien te mo critique fille mwana bassin ya bien ana ta ya bien bosala ndenge ofinga mobali mobwe aleki nao mobali no na vie soit mpo oza mobali te na ndako comment vous faites na politique boyebi oloba te mbongo mpe bwana yango te baninga bake tala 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 lelo pecho nazobeta bacarton est ce que boyebi ke fille na biso touta na instagram oyo azosala babalon wana bapuku balo puku balo puku balo puku balo ezosala na kinshasa diamond mais nous on était avec diamond sur instagram tozalaka na instagram na bango tala moninga Atie beauté en valeur, a créé concept, akangi kin. La fille la plus regardée aujourd'hui dans la communauté congolaise, c'est Diamond. Diamond ayebi era très bien. Diamond topotana na bango na ba Instagram. Tango biso topotana na ba Diamond, bino ba mbwa ya TikTok bozalaka wapi? Bino ba mbwa ya TikTok bozalaki wapi? Po ti lelo bozalaka na succès ya TikTok. Instagram na bino etalamaka te. Ba Facebook na bino à part polémique botalamaka te. Vous avez que la voix sur TikTok, application bizengi. Oyo eza application bizengi. Na bana poto TikTok eza application bizengi. Na bana kin TikTok eza tremplin ya bénédiction. Pesa nga mena bien. Bisika Nzambe apamboli bana Kinshasa na TikTok, bana poto bakoma bizengi pe mikala na TikTok. Diaspora mobimba surtout ba mama bizengi. Bisika Nzambe apamboli, apesi bango bomengo, apesi bango ba visa, apamboli bango na ba mabala na Kinshasa. Meme application place baninga bapambolami. Meme application ekomisa bino ba ndoki. Meme application bakanga bino ba jaloux, bakangi bino ba aigris, ba demons, ba soloka, ba pelengundu. TikTok a béni la vie des gens. Là où les autres sont bénis, vous, vous êtes encore dans la malédiction. Ba portaka bino ba plainte, ba luka ba ndako na bino ba ya kobeta bino, ba ninga ba luka ba po ba pesa ba ba contrat yo ba luka ba ya kobeta yo. Oza pe na santé moso ba beti yo, ba anémique. Boko betama. Bomoni avant 2016, 2026 to 600. To na 2025, to tika na 2 mois. Boko betama. Ngai nayebisi bino nayoko lisusu o rando naye ko répondre bo répondre te toko se répondre fara fara bonjour ndeni bien oza na restaurant ouais? ok c'est bon ya simba telefone lance live bandeko nde toza nakutani na ndeko nakutani na mama moko boye tofingana na réseau sociaux afinganga donc euh, voilà lelo baabonne na ye bobenga bango bopartage video tozosilana na live Bino nyonso ifo bokoma bongo. Mpe soki osisi kobeta kotike na bilamba te, obeti ye ntango na oloba ngai ngai na sportif. Yango bomoni le nombre de fois ngai le nombre de fois ba agressa nga ekutaka nga kaka na sa ba pombe. Nga na na moswahili moko nalingi masanga trop. Ekutaka nga na kaka na sa ba drink mais na sa ba drink nayeba nde nini na kobomba elongi ya ko se proteger make makolo makolenga osantaka basisi obeta nga mais lobi nasali live kaka na pokwa na mpe nasali live donc soki naza normal boye neti ba warrior Bomoni pecho oyo nani VV mukolo na kobeta VV nde mukolo na kopesa pena Fally mbote ese ah grand prêtre Fally Ipupa aigle nga na kobetaka VV bomoni garçon oyo jour nalataka rouge oyo abetanga na nsima VV na kobetaka ye VV otino toi te parmi les gens nalotaka yo heureusement bisika omelaka soki nga na ye bayebisi nga uti okende munene wana oyo babinisaki yo na live ya suka fayo mwa libumu wana nakobimisa nye veve otino à chaque fois tu vas dormir toute ta vie réveille-toi avec un innocent que tu avais touché nayeba yo te Toswana te, natanga kombo no te. Mais lamuka kaka na nga na cerveau. VV, VV nakofungola ko libumu, nako aider yo. Osa BBL. Ça vraiment tu as ma promesse. Mais nga na ba genre bato je prends mon temps. Nazwaka na nga ta na nga. Nazwaka ta na nga. Bandeko moto amanke yo atie mwana no na miniature laa no pongi lota ye kota snap futaka bato bapesa ko balocalisation na ye aza place boye kobima te oya kotuna ye bakokabola oye okuti esika moko boye yaka deja na eloko na loboko ata libanga ti bazokabola osali boye mpo ani olongwe osi olongoli motu mpena poso koya te nazwi yo te baokabola azonga réseau sociaux akebeta lisolo eh, ntango omonaki nga nabangaki yo bazalaka bongo Soki bapesi yo schema mutu olukaka aza place nini kosolola te yo kota so eza restaurant zwa ye meme na kidiba tika ye elembo fungola ye litama zokisa ye na mbunzu kata ye place moko boye yaya ata bakangi yo si tu as des preuves obima je te dis okobima sikoyo omoni avantage ya nini oyebi moto so avandi na kamera afingaka bato Mais amoni pena cicatrice mona litama boye. Omoni à chaque fois bando déconner, cicatrice ane bando ko interpeller. Balongola ko poso pona biloba loba. À part poso, lobi ezambeli na kingo to na libumu. Eko conscientiser. Botika na bino, nga natindaki bino bokende kaka ba plainte, boposer ba plainte, plainte ekoma sécurité. Bolukana. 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 Yaya réseaux sociaux eza elengi. Eh, yo, yo, les amis tapote. Tokoma na 1 million, tokoma na 2 millions. Mokolo wana boko tala. Wazeko aza sage, Wazeko aloba nini? Bambata ya kala. Eh, mafinga ya kala na ba manque ya respect ya kala. Mais bambata ya sika na makofi ya sika. Zala patient. Energie olingi osalela ba live ya ba réponse bomba yango. Okomprendre? Eh. Bomba na yo. Energie olingi osala mama mwana bomba yango. Makambo ya kala bambata ya sika bolala na bino pongi. Soki omoni moto amaka ko respect na réseaux sociaux, faut pas aller discuter bakokabola bino. Bongamaka nde omoni ye wana. Soki omoni obuka mesa, buka. Soki omoni obimeli na nsima, obimeli. Eza eloko moko ya 5 secondes. Yo kra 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 kra. Yii. Makila, makila eh, bakaboli. Yo na ozokise ntango okontinue na kozokise. Yaya, ntango baolongolo boye kokima mpe yango wana. Olongwe. Ale ntango okende yo moko sikoyo esala live. Oexplike biso. Olobi bolobaka tolo na réseaux sociaux na minute oyo naoloba na bino nauti ozokisa intel soki aza na tembe asala live. Navandaki na bato, namoni kaka moto moko abimeli nga na nsima, nazalaki komona te. Na basante na mitu na bino ata oza komona ngo osali. Navandaki na bato, nasituki kaka boye, baatake nga. Il y aura encore les imbéciles bamata na live. Courage yaya, il faut porter plainte, eh? Oza na ba preuve? Ntango afingaka bato boyebaka te ke ablesaka bato. Ntango bakobeta ye bino lisusu boye. Mama courage, zwa ba avocat yaya tofuta. Eh, tofuta vraiment. Vraiment ezalaka te communauté bino mpe bofinga bokozoka. Bokozoka. Moni bino ba live echange ekoma boyebi te ke bino vraiment hein internet ekendaka bongo ekendaka bongo mpo ovandi na commentaire bana no nde basambwaka te reputation nde nde basimbaka te bomataka bopesaka ka ba, ba, ba point de vue bomoni ntango tosisi obeta bato oyo bafingaka bato na ba réseaux sociaux tokota sikoyo na ba meilleur fan oyo bomataka na ba live comme ça bino tout bobanda omata na ba chiffon na monoko ba voix échanger na ba faux compte mpo na ba compte na bino ya solo bobanda omata te ah oui eza ba verité ti babanga bino papa lulu niclette félicitation nzambe abatela bino bana kin napesi bino pouvoir nga moko kolo poto eh, nga moko kolo poto nga nde nalobi na minute oyo trône na pouvoir ya réseaux sociaux ya tiktok ezolala na kinshasa nga nde napesi bino par rapport à mariage oyo boganye bozalaki propre Decoration kitoko, bo respecter thème, le royaume des Amunda. Boke nango kitoko, ba invites, ba bonbons, ba mama na ba cherie. Boke nango bien, ba cadeaux eke bien. Pe na bino na bino nde bobimeli fete, scandale ebimi te. Kaka bato ya poto bizengi ya poto. Nga moko nalobi na minute oyo bana kin bokoma ba star ya bana poto. Gedeon oyaka mikili Chimene okendaka dejà ba Chine, Chine eleki Belgique na Paris na kitoko. Maria okendaka pe Chine na Dubaï. Dubaï na Chine eleki Paris Belgique na kitoko. Bwana eloko okamwa te eza kaka localisation. Chacha oyaka mikili, bobanga lisusu bana poto te. Bo respecter bao ba respecter bino, bao bakobungela bino, botia bango là-bas. Napesi bino pouvoir. Ba petit nanga ba cassation, ba petit nanga ba milagros, ba petit nanga boza na ba beauté koleka ba fille baza awa. Hiver ezozwa bango bazobonga te. Nazoyebisa bino. Bomoni feti wana. Soka papa Lulu abengisaki ka 20 bana poto. Je vous dis après mariage abonga kozwa 18 fiançailles. mpo bapetit oyo bazalaki kuna bapetit ya makambo babongo a botindela biso bamapa bafuti bandoki moto aza na poto me aosala live okanisa aza na lufu epesa baenervement ozo comprendre bafi ya poto moko oyo baecheki Fia poto sa jeep bien. Sans bikini, sans vidéo sexy, sans shopping, sans business. Baninga ba kuna. Ateka mwa perruque, mwa mafuta, mwa geni. Bino aka ba chaku national. Pak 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 onde ba soso pondezi. Baby shake. Eh. Ba echec. Nga moko grand prêtre poto nga nde nalobi papa poto. Po moto akotya mbanga na nga aza te. Nga moko papa poto bana kin boza na trophée couronne na minute ya TikTok elala na kin. Bopesi biso mariage ya qualité. Ba invité ya qualité. Boyebi réussite ya mariage ebandaka wapi? 80% bato bayaki feti wana bayebani. Mama, oloba nini? 80% ya bainvité otali tableau fulani otali tableau fulani otali tableau fulani fulani aye fulani kuna fulani fulani bafulani na bafulani. Oyo bosalaka te na poto. Boyoka libala moto ya kombo, mwana ministre te, eh? Mwana moto ya kombo. Oyoki moto ya kombo abalaka bongo. Osanti pena mariage snap eya na valeur. Ofilme boye fulani. Ozo mi filme na sima no fulani. Olingi ozwa camarade na sima ne fulani. Obaloli camera table ba fulani. Otie botala bato bazobina fulani amonani. Mariage ya ba vedette yango wana. Boni jalousie. Mariage ya ba vedette yango wana. So bato tu bazalaki na kati ya feti wana bayebani koleka bangulu ya poto. Bayebani baleki bino kobanda na ba voiture na bandako boleki bango kaka na environnement na social ya mondele me na ndenge ya makambo baleki bino. Faut koyebisaka bango ba verite bamiyeba baleki bino baleki bino na kitoko na kolata na koluka mbongo na mituka na stabilite likolo nango mingi mingi ba influenceur kinois naolela bino mabe mingi mingi bokomi mwa charisme charisme wana esanga bien baomanke bino respect na kini me boko répondre te tala niveau Bana poto bao manque bana kin respect, bana kin bao répondre te. C'est ça la grandeur d'esprit. Bozo gérer dans les bons. Naolela bino mabe. Mikolo nga nakomi mutu na bino. Nga deya na mbiaka, nga na ancêtre. Nga na mvuluzi napesi bino pouvoir bo repondre bango te les œuvres il faut esolola balobi bobombeli biso lisusu eloko moko ya décembre kala mingi te Niclette oyo okata bato misisa na motu wana babi na décembre kala mingi te eloko moko boye bakosala lisusu eloko moko boye eza libala te me bakosala démonstration moko boye na décembre nga nazwi ka fuite Maître Patrick ya judo. Maître Patrick yo tokende komata na nini te kuna? Stade de France le 2 mai. Kesomba billet na papa. Bongo motambola wango na lipeka lowa maki. Kesomba billet papa. Boza na 80, boloba nini 95 de pourcentage. Kende kosomba billet mon frère. Voilà. Bon, naye na deuxième dossier. Oyo nani? Bato ya Allemagne bozali. C'est quoi Fulani? Fulani ça veut dire euh, un tel, un tel, un tel. Les personnes connues, un tel, un tel était là, un tel était là. En Swahili, on dit Fulani azalaki wana, Fulani, Fulani, Fulani. C'est en Swahili. En français, c'est un tel. Bon, Bandeko nangi nabeta mwa briefing mpo nakata live na nga nalembi nga nayaki awa te mpo nalala alors a tobandi na bato ya allemagne bozali guten tag boya guten tag bato ya allemagne boya alors awa toza na loboko emonana te voilà awa toza na honorine bandeko ngai naye kosadresse na bamikonzi ya mboka heure moko borespectaka biso les autorités du pays s'il vous plaît à un moment donné bozalaka sérieux il y a tellement de procès oyo bokosala na congo bosala yango te Fille oyo tango biso tolobaki ke abelaka mutu botie biso tembe. Biso tango tolobaki na ba Tshura Mboma na Mama Kongo azalaki ye moko botie biso tembe. Tozolanda procès energie ya ba juge nyonso ya auditorat ba papa na ngai. Bino bosambisaka bongo te. Honorine azolia bino energie. Boke na chambre ne bokuti 34 boule ya diamba. Ayebisi bino ke amelaka 7 boule par jour po ekitise depression. Mais le procès est en train de continuer en direct. Na munduki ya jouer. Likolo na yango mpe mbongo Honorine azwaki na braquage, ba policiers na ba PM mutu bazwaki. Au lieu de commencer d'abord pour te chercher ba nani bayibaki mbongo, camera eza bisika babotolaki Honorine sac, boya kolakisa ba camera, bobanda procès ya ba policiers, bozongisa Honorine na poto s'il vous plaît. Baargument azopesa ezolakisa azobela mutu. Alobaki nini? Nayaki parce que mama, il fallait nakutana na mama Denise. Aza na problème ya mutu. Bokuti 37 diamba. 37 diamba. Ye alobi amelaka 7 par jour ya kamuna. Ayaki mpona koluka bonheur ya bana. Ça veut dire il y a un souci. Elle est malade. Hein? Elle est malade. Ba couleur ya TV brillant. Bozala kanga moko. Moto alakisa bino azobela. Honorine est malade. Auditorat bolingaka ba bêtises. Nazokoka so osala ba vidéo te na Facebook parce que quand tu fais une vidéo sur Facebook après 30 jours Facebook azo supprimer. Honorine est malade. Les réactions, les réponses, l'attitude d'Honorine, Honorine est malade. Bokuti ba diamba batuni diamba ya nani yanga. Ebele boye oui. Namelaka yango pona kokitisa depression. Elle vous signifie même que elle est déprimée. Par jour okomela combien? Namelaka 7. Zwa siko fille so ameli 7 boule. Elle est déséquilibrée mentale. Eloko nga nalobaka dès le début. Donc justice na auditorat bayebi ke Honorine na problème ya mutu. Batuni pourquoi oyaki ko braquer mpo nakende koluka mama Denise amoni nga te. Azokosa na ye. Tika ba distraction pamba pamba ko. Bino bino ba congolais vous avez du mal à accepter que la santé mentale existe. Même touti olobela bango ba papa Loulou na Niclette ah bato ebele baosala ba live so otali bango ce sont pas des gens qui ont la joie de vivre. Baza na carence ya santé mentale. C'est des gens qui sont malades. C'est la maladie. Mama nga nakosala elo live te so nayebi yo te. Nakozala na souci ya vie no te koleka yo. C'est la santé mentale. Bato baza maboma na poto. Liboma poto soki eza ba pourcentage. Ndenge aza boye, naza machine à rendre, oza machine à rendre te oza liboma. Oza na valeur te, oza na ambition d'avenir te, oza na eloko ya ko perdre te parce que oza kizengi. Kizengi eza santé mentale, oza liboma. Rando eza resistance, energie ya rando oza kizengi, oza liboma. Oh, rando eza resistance, nga naza j'ai du cardio, tu n'as pas du cardio, tu es malade mental. Boniko boza ba maboma. Honorine abela a problème ya mutu ake ko braquer na moto na munduki ya jouer mbongo ba policiers mutu babotolaki ye botiki ye mutakala boke na ndako ne bokuti ba cercueil bokuti ba bilo biloko nyonso bokutaki wana eza biloko alokota na internet po ngai heure mona omoni ondire biloko akende kosimba ebete ye retour mutu sikoyo ebebi ya 100% te mitikeli ye parti mwa ndambo atali casa de la papel ake ko braquer na munduki ya jouer. Vous devez avoir la capacité de voir ça. Aza na problème ya mutu. Merci beaucoup bakonzi botika Honorine pardon botika distraire biso. Énergie oyo botie na bosambwisaka Honorine to bosambisa en public. Ba magistrat, ba colonel, ba major, bobi mondele bosa procès malonga. Tala ba français milayi. Bosambisa ba soda miyibi, bosambisa ba soda ba boma batu, bosambisa ba M23. Voilà la priorité. Arrêtez tout le temps de vous coller sur des petits procès à la con. Azokosa, so azokosa tinda mama noko nakende ko délivrer. Boni buzoba boye ko. Azokosa, yo pe oza en santé mentale. Si tu es incapable de comprendre que moto wana aza na problème ya mutu, yo ozomona ke azokosa, c'est que yo pe oza na problème ya mutu. Oui. Mais mutu normal so eza incapable ya ko lire lecture te ke mutu aza na problème ya mutu. Yo ozomona normal ke azokosa, c'est que yo pe oza na problème ya mutu. Ndenge ozo considérer ke azokosa, yo nde lisusu collègue na ye. Po bandoki mibale bandimanaka te. Ya solo, yo pe oza na problème ya mutu. Bon, avançons. Tosisi na Honorine, na ye awa. Eh, na ye nanu awa. Honneur. Ministre Grace Kutino akendaki. Yango ministre oyo azalaki drapeau, azalaki generique to azalaki single? Ministre oyo nayebi te. Grace Kutino ministre son excellence. Namonaki yo na leader ya Miss na aéroport. Vraiment na ndenge mabe te hein. Ozalaka na problème ya communication. Yo moko olingaka ko communiquer okanisa oteya bato. Oza na problème ya communication. Oza na problème ya équipe. Oza na ba problème ebele. Mais omoni kaka soki to récupérer Bukavu na Goma, il faut balongola zonga église. Bando balandaki les consultations. Où sont les images ya consultation? Bando bandaki ba projet non? Où est la communication de la jeunesse? Où est ton implication? Même devant le chef de l'État, discours bakomeli yo. Français eza na problème te na ba faute, on s'en fout. Tu n'es pas convaincante. Topesi yo confiance, tozo soutenir yo. Mama mama, oye poto. Yo yebi te bato bagelaka poto. Neti nga kopo osalaka nga naleki yango fois 20 mpo nasala yango nga moko na créaka génération consciente na maîtrisa ba gène na changea ba données. Ntango yo oye poto ozoseka avec une jeunesse abandonnée. Conseil wana ezalaki ya biso. Moi je suis un enfant maison de Majabu. Conseil ya Christian Mukuna ezalaki ya biso. Na ndenge jeunesse ezokendele na politique, est-ce que yo okoya mpe na concert ovandi otelemi mpo ozobina? Ntango oyo operdaki kaka na concert ya Christian, c'est bien, eza problème te, mais nous regardons les responsabilités et les choses que tu dois réaliser. Tu devais venir au concert de Christian. Olongo ofanda na ndako. Ntango operdre wana na concert ya Christian, ozo concentre parce que jusqu'alors indice moko ata ya clignotant ya malonga obimisi nano te. Depuis tu es là, Mutamba azwa pouvoir à peine arrivé, nano abandaki ba action te. La communication de Mutamba nous a fait comprendre que nyama solo akoti makambo. Stratégie falo ya na stratégie ya Mutamba. Na ba ministre nyonso na minute oyo, échec. Bon, toza nano na makambo ya mboka na guerre, mais Grâce Kutino, je ne te vois pas faire avec nous 2 ans. Parce que président tozwa ba problème. Tozobeta no kara po biso nde to apaiser bato. Botika ye totala no ba idée. Na ocho mona ba publier bientôt il y aura 1500 emplois, 1500, vous voyez combien? 2500 jeunes seront formés sur un projet de l'intelligence artificielle. Maman, yo jeunesse obanda na intelligence. Il n'y a pas un projet sur l'agriculture. Il n'y a pas un projet sur l'élevage et la pêche. Comment vous voulez former les jeunes dans la technologie? Pourtant vous êtes incapable de former bango na oyo ekolesa bango po bakoma mayele po basala technologie malamu. Est-ce qu'il y a pas nasalelaka yo projet naloba yango na ba live. Quel est le projet? Tu devais commencer par où? Tournée na yo fallait ezala basé na nini? En politique, lorsqu'on est nommé, on joue d'abord sur son image. Après avoir soko travailler image ou travailler vision. Vision inclure yango bato. Après obandi nini? Ba action. Na kati ya ba action, tu ne peux pas consulter une jeunesse perdue. Il faut créer bureau d'études. Place ba jeune ba banda ko déposer ba idée. Tu dois avoir maintenant une équipe intelligente où ils ont lire ba idée ba jeune. Chaque idée ya jeune oyo ko capter yo. Ba jeune wana il faut ba intégrer équipe na yo. Po jeune oyo amemi idée, ayebi ko développer yango, ayebi pe ko suivre yango. Bino bouti kuna na Thessaloniciens 17 verset 2015 catégorique et échelon de 38 22. Grâce Kutino, on en a marre de vous, Excellence. Tozotala yo. Topesi yo chance olia ata bonne année hein, na ki ministre, mais Le plus vite possible, s'il y aura un remaniement, il faut okende. Ouais. Il faut okende. Faut okende. Faut okende. Ozo aider biso te. Oye poto oza na proche te. Biso omoni oka na aéroport na eh, eh, leader ya misi eh. Kobenga no nga te. Tomona na ba jeune mosusu après toyoki reportage olobi nini? Bokutanaki mpo na nini? Jeunesse nini okoconsulter? Tournée inutile, budget inutile à jeter par la fenêtre. Il y a des gens qui vont t'aider. Je te dis toutes les, les idées. Toutes les idées sont à Kinshasa. Réunion liboso bandi na Kin. Ba génie, ba jeune baza. On peut commencer par où? Comment on va faire? La communication du ministère. Est-ce que ba bureau eza propre? Tala ba idée na nga na peso. Eloko ya liboso longo samba mo pa tourner. Ministre azo otali ba toilette, ba toilette eza bien te, ba bureau eza bien te, ba mesa eza kobukana. Bon, nde eza boye pa bo réhabiliter na ministère. Communication ya malamu, oye na vision ya sika, jeune, biloko ya kala, climatiseur eza te, batie ba climatiseur. E obimisa yango na miso ya bato. Mwana moke aye na vision ya sika. Est-ce que ministère ya jeunesse eza na ba conditions ya malonga? Soko sisi, il faut travailler ton image, ta communication. Est-ce que vous avez un bureau d'études? Toyoka soko uta poto. Yo faut lokende dans chaque pays. Osengi na ambassadeur batielo branche moko boye ya bureau d'études ya ministère ya jeunesse. Ça veut dire tous les jeunes qui ont réussi dans la diaspora peuvent passer par l'ambassade pour envoyer leur mini-projet et une demande de te croiser, de faire un tête-à-tête. Est-ce que vous êtes capable de lire un projet pour développer jeunesse? Un seul projet d'un jeune peut sauver 3000 jeunes. Ministre moko okende au concert ya Christian ozobina bina ali bovandi bozofina fina bino ba telefone ya na yo matalana lia bonne année après bonne année okei so tosisi guerre ya est to, to, so, yokanga bien moi je suis maintenant wazalendo mpo natikali na deux sujet oyo mpo nakata live soki kaka nde bao récupérer Goma na Bukavu je serai à Goma et à Bukavu tosala marche d'unité nationale ya intégrité nationale mpo bazozela nga na Goma bazozela nga na Bukavu nga na na bajeune soki nasisi bamarche wana tokosala marche olongwa na yo oui tokosala marche na poto totya makelele tosali baémission toyebisi faci alongolo atindo ata na onatra bogere batrain oza na bajeune bato ya mitu il faut ozala na approche il faut ozala na langage il faut, tu dois avoir du catch ba catch no ezaki kaka ya ba verset il faut ozala na catch je voulais croiser la jeunesse je voulais faire un tête à tête avec la jeunesse mais yo moko déjà maviokeli aza wapi mikolo toyebi ye wana alati ba cravate na ya rouge après ntango bakopesa discours boye obandi sous discours na français vous savez le président de la république depuis lors la jeunesse n'a jamais reçu yo okomisa yango église discours politique oyotanga yango lokola thessaloniciens verset 32 48 na dege 22 28 na kufi adulte adeside akomisa politike mangembo na église okolungwa nga na menace yo te mais tu me fatigues en fait on a trop de problèmes au Congo toza mposa esprit ya mutamba esekwa na ministère à part monsieur Liao son excellence Liao bravo Liao namoni azosala bien Mukoko Samba le ministre Mukoko Samba merci à son excellence Muzitu bomoni Fatshi a travailler na bato ba ngulu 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 na loyenge omoni ka azongisi Muzitu Mukoko Samba dollar ekiti hein bambiaka bazongi Kabila e. Kabila asalaka mpe na bato ya mayele, mais moyen ba briller eza te. Qui ont maîtrisé le dollar? Eza bato oyo Fatshi akotisi sika na gouvernement te. Toloba vérité. Oh. Donc siko ndenge eza wana Muzitu na Mokoko Samba baza ba collègue ya Grace Kutino. Ah, excellence monsieur le président, respectez pe ba ministre mosusu ko. Donc nde tovandi boye Grace Kutino akosala pe tête à tête na mama eh, na mama Fifi Masuka to tête à tête na mama Judith to tête à tête na ministre na biso ya Boga oyo ya mwana mwasi kombo nini oyo ya ministre affaires étrangères kombo nini mama na biso ya Boga oyo abundelaka biso kombo nini mama Wagner. Donc Grace aza collègue na bango. Obike na komomona gouvernement de TikTok. Donc nga na camarade ba deux fois deux fois moi ba tente ba yebelo ba français te, ba sans papier. Obike donc na gouvernement na TikTok na poto to aka net ba peu près, to aka net ba cousin na ba cousine. Boseka te. Gouvernement Congo ya oka gouvernement TikTok. Grâce Kutino tozomona eloko te. Oui, c'est fort, mais je vous dis. Hein? Non, non. Tolia bonne année, lia bonne année mbangu. Tokolongolo. Eh, biso to bana poto. Soki kaka to récupérer Goma, Bukavu. Nayebisi bino makambo na kosala na Kin, bandeko bo soutenir nga, bokutanga na prison na ANR. Makambo na koloba. Bato na kofunda. Ezala soto ya lokuta bakokanga. Na makambo tomoni na, na, na Nairobi. Mutambe fo abima. Fatshi bakanga Franck Diongo na 2017 epa Joseph Kabila. Yo bimisi na 2019 mais Franck Diongo lelo aza na Nairobi na Kabila. Siko bokangeli Mutamba nini? Bon, totiki na ministre na biso ya ministère ya culture et spirituelle. Ya na ministre ministre ya ministère de, de victoire de, de spiritualité. Nazongi awa. Eh, bandeko nayebi te nalingi nasenga poste moko bozwilanga parti oyo ese nga nakozala parmi baconseiller ya président de la république te ata nazanga salaire bofuta na bino nga te mais napesaka ata baide monsieur le président okonome nga te ministre ministre te conseiller général mondial de la jeunesse et de stratégie de la diaspora et du monde entier, interlocuteur international de tout ekota, borduré international de Wamilele Wamichou, le président de la génération consciente. Président Fatshi nommé nga pimela nga salaire. Nazosenga fonction. Nalingi nakoma conseiller ya président de la République internationale mondialement parlant. Et tout ekota de bordure avec sagesse nga. Kofuta no nga te kopesa nga salaire te. Kopesa nga passeport diplomatique te. Fatshi nommé ngai conseiller de la jeunesse. Tunaka nga makambo mosusu ya mike mike. Nganyi mon fils era. Eh, mama wana ya soda namoni bakangi. Qu'est-ce que t'en penses? Monsieur le président, maman bakangi ye na contexte ya bolingo. Azalaki na kati ya tapage ya kofingisa armée te. Ezalaki photo. Boti ko voter mobeko sika, ba soda ba respecter tenue. Procès na ye fallait ezala procès de grâce pour interpeller tout le monde. Que madame vous êtes acquittée. Chers collègues, en telle date, décret de telle lettre, papa papa papa, tolobaki boye motindo boye. Madame oyo azui grâce compte tenu de, de la situation, de la mise en vigueur de la loi qui a été mama oyo azongi ndako. Quel est le taux? Parce que en, en, en écoutant cette dame, c'est une dame qui allait à l'école. Asambi na français, ça veut dire elle a des capacités. Si elle est dans l'armée, parce qu'elle a l'amour de la patrie. Mama oyo, procès nekokaki ko motiver ba jeune fille ebele baya ko rejoindre dans l'armée. Ça fait 10 ans elle est dans l'armée. Avec quel salaire? Regardez sa beauté. Mais elle est toujours dans l'armée. Est-ce qu'elle est dans l'armée pour se faire plaisir, pour protéger la nation? Parce qu'elle aime le Congo. Maman azalaki ko mériter. Ba quitter ye. Maman azalaki ko mériter azala modèle ya loi bowuti ko voter. Voilà des gens qui doivent être à côté du président de la République pour lui dire papa ekende boye. Ah d'accord ngani era osali bien. Joseph bazwaka ye na boloko eh. Mpo baya kopesa ye fonction akoma gouverneur. Mokonzi ya mboka lamuka. Ba bêtises ebele ezosalama na Congo. En fait, Fatshi des fois, le président Fatshi des fois azalaka na azalaka na politique moko, il s'est dit je laisse chaque département faire son travail. C'est à ce moment-là ba humiliaka mandat na yo. Faut pas leur laisser. Tu dois te gérer pour protéger l'image de ton mandat, monsieur le président. Maman na balobi nini? Ah, balongwa bakite ye. Azala lokola modèle ya sanction. Moto asuka ye wana bakite ye. Déjà c'est une femme. Quel est le taux ya basi na armée? La qualité de son langage. C'est une femme qui est allée à l'école. Aleki na ba policiers balalaki kuna likolo ya munduki ya jouer. Tout ça, ça joue sur l'image du président. Bakangi Mutamba, c'est quoi le dossier de Mutamba? Dans ce pays, Kabila a fait 18 ans. Tous les millionnaires détournés sont dehors. Mutamba, c'est par intention. Ok, c'est bon. Botiki Abima Libanda. Abimi Libanda. Le, le plus beau cadeau, oyo bolinga bopesa Mutamba. Bolingaki bozwa Mutamba bobimisi ye bozongisi ye place azalaki. Je vous dis, heure oyo Le budget congolais allait, allait être multiplié fois 10. On ne change pas un système avec de nouvelles têtes. On change un système avec l'ajustement. L'énergie de Moutamba, ministre moko te azalaki nango. Oui, azalaki na intention ya koyiba, mais ayibi te. Selon, selon la condamnation, on fait comment? Bozongisi ye? Bozongisi ye? La procédure ya démission ya Mutamba ezalaki respectée? Non. Nyonso wana na Kamere. Sikoyo awa tozoyoka lisusu Kamere alongwe kuna, a démissionné, pression eleki, Kamere anga azonga lisusu na gouvernement akoma ministre d'Etat soki de nini. Ale muyibi oyo ya Alain Mbonji ye pe alinga azonga akende ko postuler. Ah, vraiment le Congo, le Congo ça fait chier. La politique congolaise ça énerve. Ça énerve. Ça énerve. Boyebi comportement ya ba autorité na Kinshasa na mitunaka est-ce que bayebaka que nous sommes en guerre? Attitude ya ba politiciens eko décourager pe ba militaires. Comportez-vous comme des hommes d'État. Respectez la nation. Vous respectez ba vies humaines ya bato bazo kweya na Est. Ça fait 30 ans. Est-ce qu'on peut pas écrire l'histoire? Soutien nos héros, les Wazando, les Wazalendo na ba FAR RDC. À un moment donné, vous êtes en guerre, mais ba ba benga wani, ba suppléants na parlement bazo marcher, bazo gréver, ba matisa bango ba conditions de vie. Mais vous, vous êtes des malades. Il y a des militaires en guerre. Bino bolela ba conditions de travail na bino à Kinshasa en sécurité. Et le président Fatshi, il est là. Président Fatshi zwa ngai comme conseiller gratuit. Nga nasengi yo ebele te, pesa nga kaka revolver na 5 chargeur. So na na kin na tie na loketo. Soko sisi makambo na yo président Fatshi obengi nga. Nga na wando ya na conseil des ministres te, nga na wando ya na ndako ntango baosukolo makolo. Mama Denise aosukolo makolo asaleli yo bouillon, nga nafandi en face, kaye na biki. Et là, qu'est-ce qui se passe sur les réseaux sociaux? Papa bana poto bazo senga boye. D'accord? Il faut quoi? Il faut interpeller ministre boye. OK. Nini susu? Bana États-Unis balingi ambassadeur wana te. Asali nini? Aza muyibi papa fait quelque chose. D'accord? Il faut ozala conseiller des affaires inutiles nga. Nazosenga poste, nasengi mbongo te. Nomme nga conseiller des affaires inutiles et des affaires transparentes. Era a toza na problème ya passeport ça fait 6 mois. Monsieur le président na blessure na Brésil ba passeport ezo bima te. Ambassadeur aza kuna kombo de fulani fulani. Bureau kutu kuna tala video. Photo no kutu eza te, drapeau epola to Era, oui papa. Omoni ndenge nini ministre na bino ya jeunesse nani? Mama pasteur, mama pasteur, excellence Coutinho. Excellence Coutinho, échec mondial papa, échec mondial. Na poto so bazui kutu na château rouge bakobeta ye. Ah bon, balingi ete pona aucune vision, rien à signaler. Ah bon? Donc il faut te changer, il faut te changer papa. Toluka moto mosusu. D'accord. Wana moto mosusu azokoma, nga na opesa ka lecture. Era oui papa président. Boni ba combattant, ba combattant ba kabwani baza desi miyibi babimi donc ba détruit carrière ya Ferre na Fally na Koffi 14 ans concert ebetaka te. Olobi nini? Nalobi ke babebisi makambo. Allez, écrivez. Ekomi. Ba combattant ni bakoki koya. Soko kokanga bango te bakoya. Nazo memelo tshura na mboma na avion, mama Kongo na avion, bato tout nazo mema bango na avion. Ministre des conseillers des affaires inutiles et transparent. Bana kini balobi nini? Bana kini baolela embouteillage. Bourgmestre fulani azosala mosala mabe. Wana nga mama na ofungola cabinet. Na bando yambaka jeudi vendredi. Wana plein ba problème ezoya. Nga na omemela bino pa président. Bosengela nga président nommé nga ministre des affaires inutiles et des affaires transparentes. Bafuta na bango nga te. Napesaka ka ba idée. Pe napuataka bato te. Po bato ebele baza na bavandaka na président bakosaka ye. Euh, c'est comment à Washington Oui, Excellence, tout va bien, tout va bien, tout va bien. Ok, d'accord. Le président a beaucoup de choses. Il faut quelqu'un qui doit dire au président la vérité. Na Canada, ba na problème ambassadeur. Na Brésil, baza na ventilier. Na mboka boye président, ça ne va pas. Na mboka boye diaspora azolela. Il faut quelqu'un. Moto wana faut azala ministre des affaires inutiles et transparent. Nga. Eza mpona bolamu na bino. Nasengi salaire te, mais nazalaka ministre des affaires inutiles et transparent. Boblokele nga na ngulu akomi wana. Nalingaka komba bato te, mpe bakomba na otanga bakomba zei. Ba modératrice boblokele nga na omona. Ozo comprendre? Oui. Mpo ba bêtises mosusu ezosalama na Congo. Bato bazoyeba te ke président boblokele nga mpe Royaume Congo. Ouais. Soni boblokele nga Royaume Congo. Moi je rigole pas. Eh, nalukaka mpe abonné te. Eh. Te balia prime. Nalingi nanga te. Le président de la République n'est pas au courant de beaucoup de choses. Père bomba ba idée bandoki naza na ba idée ebele. Naza ba idée ebele. Ozo comprendre? Naza ba idée ebele. Mais eza kama. Wash. Ah, epa balocataire wana. Oui, tokende. Bientôt là on part. Babenga bango bazela biso. Ouais, on y va. Ozo comprendre? Ba idée eza ebele. Ba nommer ngai. Il n'est pas au courant quoi, il ne maîtrise rien. Petit frère, La politique n'est pas les foufous ou la polémique des Gaulois et des Warriors. Le mal avec vous les Congolais. Tu ne maîtrises rien de la politique. Tu ne connais même pas l'histoire de ton pays. Tu ne connais même pas la superficie, ni ma chef lié. Mais vous avez que les dents dehors pour parler du tribalisme parce que le président est Kassaï. Ferme ta gueule, frère. Et l'on y bien politique. Peuple kizengi, Kabila 18 ans. Eloko nini Fatshi alongoli bino na, na mandat na ye ya 1 et demi oyo Kabila atikelaki bino? Boza ba bolole te. Po omona ba tata mikolo bakende kovanda na Rwanda, omoni bake kovanda na Nairobi bavandi Kabila sauve le Congo. Na bino mo bozomona te que Kabila aza bolole. Tu as été président, tu n'as pas sauvé le Congo. Tu laisses le pouvoir, tu voulais sauver le Congo. Tu vas sauver dans quoi? Peuple ya kizengi boye, onda Fatshi, il ne maîtrise rien, il connaît rien. Mais tu fermes ta gueule, mon frère. Des fois, vous faites la honte. Hein. Oyebi bato ebele bolobela politique azokoka eloko te ba détournement ovandi na poto outa Kinshasa yo si olobela politique. Qu'est-ce que toi tu maîtrises de la politique oyo olingi olakisa bato banda akomi na mandat yo oyebi oyebi nde bakontaka budget yo oyebi répartition ya budget yo oyebi ba réalisation asali peuple moko ya kizengi. Est-ce que moi je on peut, Il faut bapesa bino bilan ya Kabila, combien de militaires atikaka, combien d'enseignants atikaka, combien des hôpitaux atikaka, combien des universités, combien atikaka na budget, combien atikaka na armement. En fait, avant de critiquer celui qui vient d'arriver, il faut yeba nanu oyo akendeki asalaki nini. Na oyo akoti na ba na ba année oyo asali 18 ans, na oyo asali 7 ans, batia na, na mesa. Peut-être mayele nde kofungama comprendre obi bon quand même quand même boza manipule na poto azokoka eloko te azosala eloko te gouvernement ezokende liboso te famille no bavivaka na western depuis 2002 ti lelo eloko nini kabila atiaki na kati ya vie na yo na poto na vie ya bafamille no na kinshasa ofaci alongoli boni buzoba boye ko Yo ozoloba bongo mpo oliaka, kanga mbanga na yo. Totangelaka ofele. Boni ba emotion ezanga ntina boye ko? 18 ans bato bakufi, 18 ans ti lelo oyeba koloba français te. Sante ya bien te. Atikaki combien de kilomètres ya ba route alphalte soki asphalte. Eh, asphalte. Tala français ozolobisa ngai yango. Babakisi combien? Ba université ezotongama. Tala université ya IP. Nde ba réhabilité. Une vision bayeli bino. Yo yebaka yo yo makambo guerre ya est. Yo yebaka makambo eleka kuna. Abandonné après 30 ans. C'est Fatshi qui fait bouger l'histoire, les choses. Président nommé ministre et affaires transparentes et affaires inutiles. Les amis, j'ai même ma mère coupée. Boyokanga très bien. Nalobi boye. Nalobi boye bozala. Ah namoni Fatshi abengi nga. Eh, badi président. Eh. Président abengi. Eh, président rappelez nga. Oyebi abengaki ngai nayebaki te eza nimero nde na blokaki yango. Ozo comprendre? Eloko mo boza boza plus de 1500 na live. Oyo Fatshi azokoka te. Ngai nalingi natuna bino soki bolingi tosala tete à tete ya ba conférence. Je voulais des débats intelligents. Po il faut to lancer pe chaîne na biso na nini na na Paris wana. Boyaka tosalaka ba debat tosala ba conference. Alors question eza moko. Oyo nini Kabila atikaki na famille no na Kinshasa, oyo nini yo ozalaki kozwa na poto oyo Fatshi alongoli, oyo Fatshi azokoka Congo te. Oza na réponse te. Azokoka te na niveau nini? Oyo nini Fatshi akutaki oyo abebisi, oyo Kabila atiaki en place après 18 ans. Alors ndoki nini to vertige nini ezoswa yo lelo? Kabila après 18 ans atiki mboka lokola jungle, lelo alinga aloba sauvons le Congo. Vous ne comprenez pas qu'il y a une folie même dans Kabila et dans, dans le peuple congolais. Donc 18 ans d'échec, moto oyo kutu aye abandi koajuste place yo oza échec, yo olingi alongwa mpo ya kozongisela biso échec ya 18 ans, obebisa mwa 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 oyo ye azomeka koajuste. Si le président Félix Tshisekedi finit la guerre de l'Est après Nayebi te video oyo heure nini ekokoma ekomela bino. Ezali mama Josephine, mama Zozo, nayeli bino solution. Oyo ezali solution ya ba problème na biso. Ba problème na biso yango eza nini? Ba problème na biso yango eza ba problème ya santé, eza ba maladi oyo eza kati na biso, ba maladi tel que eh, diabète, tension, AVC, prostate, ba hernie, ba maladi wana nyonso tout oyo ezo déranger biso, ba ménopause, mutu pasi, maladi nini, epilepsie, maladi nyonso tout oyo ezo déranger ndeko na yo oyo aza pembeni na yo, ezo déranger mwana na yo oyo ya cancer oyo ezo déranger biso. Solution yango oyo nayeli yo, solution ya ba produit na biso ya naturel, ba produit oyo ezali ba complément alimentaire, ba produit oyo ezali 100% naturel, ba produit na biso ya Occident. Ndeko na ngai, nayeli yo ba produit oyo eza juste biloko ya kolia oyo tozo kokomplete na, na nzoto na biso. Pourquoi? Parce que monde entier, monde déjà eza pollué. Eza pollué à partir ya biloko oyo tozolia. Biloko oyo tozolia yango ezodétruire ba santé na biso. Pourquoi? Parce que biloko tozolia bazotravaille yango na baproduit chimique, biloko tozolia bazotia yango bapoison, biloko tozolia bazotia yango me baformole. Yango wana compagnie ya Aloe Vera Product bakaniseli peuple na bango partout dans le monde entier, na plus de 160 pays. Balobi non, tika tokanisela peuple na biso mpona bien-être na bango e mpona santé na bango ezala malamu. Yango wana baproduit na biso yango oyo eza wana mpona kosunga biso na basanté. Atika nayebisa yo bienfait ya produit na biso Aloe Vera Gel. Produit oyo okoki kozanga yango na ndako na yo te. Yo oyo oza na problème ya insomnie, olalaka te, produit oyo eza somnifère, ezopesa yo pongi. Yo oyo oza na nzoto makasi te, produit oyo eza tonique, eza wana mpo epesa yo nzoto makasi. Yo oyo oza na batoxine na nzoto na yo, produit oyo eza détoxifiant, eza kodétoxifie nzoto na yo, eza kopurifie makila na yo, eza kosukula baveine na yo. Produit oyo eza na babienfait ebele. Produit oyo ekosoigne yo mpona estomac, produit oyo ekosoigne yo mpona constipation. Produit oyo eza produit moko eza kosunga système immunitaire na biso. Yango wana ndeko, yo okoki kozanga baproduit oyo te mpona santé na yo. Santé eza na prix te, santé eza na prix te. Yango wana somba produit oyo soki omilingaka mpe olingi libota na yo, olingi mobali na yo, olingi bana na yo te, okoki kozanga produit oyo te. Yango naye koprésente yo produit ya Aloe Vera Gel. Yango soki olingi kozwa yango, kozwa yango lolenge nini? Contacte Mama Joséphine na plus 44 79 853 90 849. Na balie lisusu, plus 44 79 853 90 849. Tika Nzambe apambola yo. Kozanga produit oyo te, Aloe Vera Gel. Oh, nga nalela, nalela la mignonne, botika nga nalela, nalela bébé. Oh, nga nalela kinasala mignonne, obongoli yango zero. Lobi ezalaki na 10, esenga nde oyo obongoli yango na 1. Yango ezopesa mposa kozongisanga bébé na nguluma. Basala bachaussée kaka mpona bavoiture te.